Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mausolée, na suka mboka. Migue Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Migue Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Migue Niema est là pour nous, pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Migue Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyekerou, la polga. Migue Niema. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Olinga yango. Balinga makasi basala semblant. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Tikicha, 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 cha. Otiango na nio na ye. Cha, cha. Tala ekangi. Omoni yo mokonzi ya ba journaliste. Patrick Emeka. Bonjour frère internaute, bonjour bana mon entier, bonjour na ba na ba abonné nyonso ya ba chaîne partenaire oyo travaille na bango. Un bon week-end na kata Paris, na kata Panama. Tokutana kulutu ya Zaza, kulutu ya Zaza. Parmi banka oyo bazala na ve beaucoup, parmi banka oyo bayebi histoire ya Viva la Musica ya Zaza, tokutana na week-end en plein Paris, na nzela ka nde ezalaka kaka boye, tokutana ya Zaza. Toyebisaki bino Kin Connexion Paris, bopesa nga kaka juste confiance quand nayela bino ba information, bopartage nga nde bopartage nga, bokommente nga, bomotive nga. Je suis toujours là, votre simple serviteur Migue Niema, autrement dit Papa Ngeli Ngeli. Merci na Ivan Tumba na kata Vex, patron na kata Vex, merci pour tout. Merci na ve na nga ya Guy Baena, colonisateur de la SAP, motema ya mama Sylvie Baena na kati ya Italie. Merci pour tout ya Guy Baena. Merci na Douve Moeni, merci na Andy Riss, merci na Ige Igos Lembelembe, grand prêtre Igos Lembelembe. Merci bande retour à connecté branché à Senet pour moi na na ba chaîne YouTube na biso. Merci na Jimmy Chimanga porte de chapelle même biso Belgique, donc biso Paris Jimmy Chimanga. Kulutu ya Zaza. Kulutu ya Zaza tukutane na nzela vite fait. Ya oleka nga na oleka na bite kulutu. Moi moi 20 minutes kaka et ça biso bien. Bana kin batala biso, bana mona ti bana na biso. Kulutu ya Zaza yo grand prêtre toujours na bout, au bout de micro. Kulutu repousse la caméra. Bango kozo. Bango kozo toujours. Bon, ndenge bomoni kaka ke nayi de passage chez Andiris na croise petit na ngai Ige Niema. Bon, mbala liboso petit atuna ngai mwa question nakoleka ye te. Bon, ba petit faut totya bango kaka poids ndenge yali. Bon, petit nakoza na mwa ba 5 minutes ya vite fait hein, mpo ngai aza de passage, voilà. Qu'est-ce que tu veux? Kulutu ya Zaza yo boyokaka kulutu ya Zaza fe bokula wana obelela belela ya Zaza kulutu ye yo nde tokutani na Paris. Bon, tellement nga natambolaka mpe na caméra na poche ya droite, micro na poche ya gauche, donc tozalaka bongo. H movoto mpe aza na nzela azoya, bomona biso otambolaka na mamatos. Pardon? Ah. VHP na VHP VHP donc mes respect ya Zaza prêtre omoni ye nde asala biso tozala. Mais VHP oyo oteli bono mpe awa oyo mokonzi fa apesa ngo eza bongo te. Moni vieux fa aloba ngai nakoya bongo te, ça c'est mon vieux. Nete soki toza na Paris, nga natambolaka na micro na caméra na poche, tokutani na ba V na Paris, Paris, Paris nde toyobi koso. Mais kulutu ya Zaza, boni santé déjà? Très bien, très bien, très bien, merci. Faut la rami caméra le papa tu vois. Ouais, ouais, santé ça bien. Merci, très bien, très bien. Basango sikoyo ya Viva la Musica, tokoyebisa bana Viva na nini? Album namoni bosala fiche bientôt les autres on dirait. Si tout va bien, ka date oyo omoni na bafiche yango wana mpona ota kosolola na bato baza propose badide lokelo josali. Donc bientôt na date oyo bomoni bafiche ekozala nanga mo mpe nayoki yango mpenza te, franchement naozala mpe kaka mais babulo esalami esalami babulo esalami oyo mpe bokulu atikaki bien oyo bamission etikala osala. Franchement, je crois bapetits oyo batikalaki, oyo bamona mpenza elombe alokoya les armes, hein, dans la main, na oyo babakisami, tojuge bango na boulot bakosala tel que ndenge bana école. Je crois que déjà bendis tomonaka bapetits bazo progresser, tojuge bango na baacte quoi. Toujours ezaka producteur wana bien, bino bozo? En tout cas te, petit côté wana, franchement, je mange pas mes mots. Bato basokipaka nango bazali bacornele, voilà. Donc voilà, nous on attend les résultats. Bablaise Mbuku na Belgique, tozali mpe kala mingi te, mais sikoyo ndenge ozalaka na Papa Wemba, lelo Papa Wemba aza te, elobelako nini? Toujours ngai, mpo na nga, nasololaka na elombe du jour au lendemain. Faut lisolo moko esalama ke jour moko ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Donc pour moi, je le vois, je l'entends, je pense à lui tout le temps. Tout le temps. Tout le temps. Basouvenir nini oyo lelo bato baotala biso oretenir kulutu ya Zaza atika nango ya ve bokulu? Souvenir tel que nini? Basouvenir nini ya malamu oyo otika nango na kombo Papa Wemba? Petit, même mabe ndenge kutu ngai nayebi yango te. Donc peut-être nayebi te. Ngai na viva na ngai très bien, très bien, très bien, trop très bien. Il y a des hauts, des bas, mais biso donc vraiment, donc il y a pas de doute. So toyaki biso to awa nde nde otambola boye, nde ozomona bapeso, bakukubor, balitringue, badesha, deschandra, voilà. Ozomona bato bamikijo, bajolman moni, parce que bato na ye nde biso nde tozalaka awa. Bakoto Nzambe abengaka motu na motu na ntango na ye. Nde biso nde tozalaka awa, ozomona moni bato na ntango eloko ya desha, oyebi ye, voilà. Mais Chandra yana mpe kamba. Kulutu, lelo bato balobaka Papa Wemba abebisa génération ebele ya bacongolais. Kozalaka d'accord nango bien? Lelo bokokonteni bato balobaka? En tout cas nga mpena, moto akokoyebisa nga devant makambo oyo ozoloba na miso na nga, nayebaka epe kobebisa, c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire Papa Wemba a détruit génération, en fait génération congolais, plupart ya bato ebele bakoma lelo olasomba ndako, akesomba bilamba, c'est mpona Papa Wemba. Bajeune bakotala badistraction, eza mpona Papa Wemba. Apesaka discours yango epa wa? Non, eza maloba oyo bato balobaka. Petit, bo bato wana, yebisa bango apesaka discours ya maloba wana epai wapi. Donc bato mosusu oyo Papa Wemba yemba babonga baza te. Donc mboka yango tu, soki oye kaka, fo bonga kaka, osala kaka boye. Nayebi te discours wana yo ozolobalaka, petit frère. Petit abetaka yango place nini? So oyebi yango, ya oyebisa nga. Non, nga nalobi Papa Wemba abeti te. Nga nalobi maloba oyo elobama na maloba. Na baloba na ntanga na bato balobaka ke Papa Wemba moto aboma génération bajeune, parce que bajeune bakotala badistraction. Beaucoup ya planétaire, ocomprendre, tout le monde en parle. Donc oyo ayokaka message wana, bon, alakisa mosapi. Nga nayebi nanga moto apesa message wana te. Mokolo elobi alobaki bobonga, non, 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 wana bon, nayebi kutu te. Petit daye kutu opesaka colère. So moto andenge wana aza devant nga, okoloba moto moni. Mais lelo oyo bosoutenir ndeko na bino Kofi Olomide te, aza na mama na événement na hotel na nini, na arena, abeta mama na concert, mama na événement. Kofi aza artiste oyo bozala na ye mpo mokili edécouvrir ye, azala na Papa Wemba. Mais tomona bato ya Papa Wemba, jamais bolobela Kofi Olomide ke non, bonne chance, concert na yo tokozala. Eloko promi botika na Kofi Olomide. Bo mokolo aza kobeta, bato bakofi bakobenga bato, babengaka bato. Yo concert nini yango oyokaka na poto ya petit oyo awa? Yo molo babengaka bato, lobela concert nanga. Conception wana eye na bacongolais, ngai nayebi yango te. Bazolobela concert nanga, balobela yango ndenge nini? Te, mais concert ya Kofi, bino bato ya Viva la bozolobela yango te. Totala baémission bozosala, yo na totala émission mo tosala dernièrement, ozolobela concert ya Kofi te. Kofi aza frère na bino quand même. Yo sololaka na Kofi? Non, non, non. Pourquoi? Non, non, toza chance osola te. Mais nalobelaka, voilà. Bino bozala na Kofi, bolia na Kofi, bomela na Kofi, mais bolobela baconcert te. Aza petit frère, nayebi ye mpona beaucoup. Je l'aime bien, ocomprendre, je l'aime bien. Ngaka mashaka mamona nga te ya petit, ocomprendre. Si concerne to bana makambo ya kobenga motu aya kuseli concert na ngai te. Soki toza kobeta baconcert, tozobenga bato te ke o bosoutenir ngai. Ezala na Zénith, babengaka motu te. Comment basoutenir? So nalingi, nakoya. So nalingi te, navandi. So naza na temps. Mais nayebi ke akobeta, nakosouhaite passe bien mpo eza musique congolaise, omoni. Mais eza te ke yango makambo yango, makambo ezokitakita musique yango emamasola ndenge wana nakendela yo. Ozomona ngai nazoloba mpona soki ozalaki te, mare akufaki awa, moi j'étais au cimetière, nayaki na salle ya Kofi. Alors yo kasi biso bino ozowela bakamera, biso ocomprendre nakola so bafoto, j'étais na cimetière ya mare, ocomprendre. Johnny Kosenga, grand frère na ye, soki olingi sikoyo nabenga ye, ocomprendre. Mais Kofi, malheureusement tomonanaka te, mais soki amoni nga, il me dira bonjour. Akokoleka te, il me dira bonjour. Okotuna bamusicien oyo avanda na bango, bayebi makambo wana. Moi je peux pas koyinier. Exemple typique, petit basali oyo ekopa awa. Nga aza comptable ya Papa Wemba te, nga aza comptable ya Papa Wemba te, azala comptable ya Kofi te. Yoka petit, moko bazwaki bambongo mpo bokula ayebisaki ngai te ko bafuti nga autant, je n'ai même pas besoin savoir, ocomprendre. Nayebi ke nasepela basala ekoki adedikasanga mpe Kofi kutu adedikasanga, oyokaka yango te besi. Aboko nde ayoka pele bato baotala biso. Talaka batan wana mpe oyokaka yango te, oyoka yango na ekopi, otunanga petit. Bon, kende oluka yango na baarchive, petit, mpo nayoka oyokaka banzembo yango bien te, petit, kende oluka yo moko. Bon, c'est bon. Message ya suka ezali mpona Kofi Olomide, mpona concerne. Est-ce ozo invité bana Viva la Musique baya? Petit, nga na contrôle bana Viva lokwa bana te. Bana Viva, papa yema na bafanatique maga kufa, me bafani bazali oyo bakoki soutenir, bakoki mpe na concert ya Kofi. Yo osala bango recensement, yo tosala bango recensement oyo ke moto avive ayaki, moto yo tosala bango recensement. Invité bango. Na invité bango ndenge? Baya concert Kofi, basoutenir Kofi. Yo koyeba ndenge so na soutenaki bango? Te, nabi invité bafanatique ya Viva. Na ticket, afutela bango batike. Te, mais basomba batike. Yo koyeba so basombaka, basombaka individuel mpe ti ozovivre na pays moto asombaka ticket na ndenge na ye. Mes enfants so balingi bakokenda, ocomprendre. Moto asombaka ticket yango te, nasombaki ticket, otangisaka yango soki na bachateau kozola, non, okozwa makambo. Bozaka na babon terme te na Kofi Mari, papa Yemba aza te, andire. Banani? Ngai nazalaka bon terme na ye. Tosengi yo. Tala, yo olobi nango so nano osola na Kofi te, ndenge ozotuna makambo ya Kofi, oza interprète na ye. Non, nga naza juste journaliste, naninga. Ozenga question sikoyo na répondre. Bon, bato viva bozosoutenir. Oyo Asha yebisa ye soki ndenge nini aza na conception ya banotable ya Molokai. Mais nga mpe na otuna baquestion etake notable ya Molokai. Yoka nani ozopose, parce que notable ya Molokai otuni n'importe qui te, otuni oyo alia na Papa Wemba, alala na Papa Wemba, avoyage na Papa Wemba. Omoni nga na na niveau na ye te, nga aza pionnier ya Viva la Musique. Etalaka no. Na pionnier ya Viva la Musique, asali bavie, bato apesa biso chance wana te. Dire petit baya bapanzaka sango ya Viva la Musique, bapetit moko ya propre lokola azwa biso, bango baaccepta biso mpo Molokai wana bozoka Molokai so bavio balingi okota te, okokota te, ozo comprendre. Mais soki toyaka na Molokai wana, bato batala biso, tala bango, mais bozo soutenir Kofi Olomide? Non, yo te, makambo ya Kofi koloba te, tuna biso masolo ya Viva la Musique. Kofi awuti na Viva. Kofi aza na actualité. Yoka nano, pardon, nakorépondre makambo ya Kofi te, nalingi kozwa problème na banani oyo te, bakombata te, nalingi te, nalingi te. Pose ngai, naza combattant à 100, mais nakokota te mpo nazwa problème na bango, ozo comprendre. Omoni nde bapesi mosusu batikala babeta, bayaka mpo batya bango kai. So ozalaki ndambo na loba emele ya moto ya liboso atia bainstrument mpo abeta, bakombata baya. Nalela bagizera, nalela bagénéral Masolo, bapeti bavandaka, bafutaka ndako, baza na bana. Mais Kofi bafandaka, afutaka ndako, atangisaka bana. Papa, makambo tika, ozalaki na makambo awera esali échec, tika na yoka nano, tika makambo wana. Nazopesa conseil, solola ya Viva la Musique, malgré ozalaka te, père na yo azali génération. Viva la Musique actuellement, papa Wemba, que ton âme repose en paix, grand poète aza te, Kofi aza na actualité. Mais bozo soutenir ye te pourquoi? Okoyeba ndenge biso bazo soutenir ye. Mais mais émission bolobela yango te, bolobela Koffi te. Émission ndenge Excusez na moko ndenge otemisika na balabala po tuna ba makambo wana napesi. Non mais tosololi. Sikoyo ngai nakenda na radio, naloba ale napesa meeting te, bokende kosoutenir motu. Petit yo yozaka na mboka. Eza na kati ya soutien. Ndenge basesoutenaka ndenge wana, yozaka na poto, otaka misika Kongo. Bakuzu, yo koyeba te. Yo koyeba ndenge. Oyeba te, même bacombattant bamosusu basupporte Koffi mpe bazali. Ozokomba olingo se prononce te, pose ngai baquestion ya vie na ngai ya Zaza, naza na esengo. Tozoleka. Apesa ngai chance, ozo comprendre, po parmi les Mais yo sikoyo nde ni VH, omoni nga naza au milieu de vitesse, naza journaliste international, donc yo okoponi nanga bakisi te na pose yo. Yo oza invité, ape oza invité te, tosala mpe programme te, tokutani na nzela nde tosala interview yango. Nalobi boye, mais pourquoi ozokiba makambo ya Koffi? Aza ndeko no ya Lemba, aza artiste ya monene ya mboka na biso, aza petit ave beaucoup neti yo, mais rancune yango ezalaka nini? Rancune eza te. Mais sikoyo pourquoi? So misi telefone ngai neti kopesala mwa. Mais mpona oyebisa bato ke boya concert ya Koffi Olomide, nga H na kozala mpona nini? Bango te, nakoloba ngo te, naloba te, nakoma Nzambe, naloba te. Aza kama na ngai, me nakoloba te, nalingi problème te, nalingi te mwa ndako na ngai naza nango eya kozikela ngai, bakombata baotondela ngai liboso ya porte. Nakoloba te ngai makambo ya Bibala Mozika epai ngai na Koffi towuta, ngai nakopesa. Mais actuellement, bon, bobimisa album dans quelques jours, dans quelques mois, si je me trompe pas, bozo s'organiser ndenge bana Viva la Musique? Makambo wana eza ya Cornélie Malongi na nino. Biso tosalelaki Viva la Musique. Omoi ngai na mokolo gela 61, naza su te na ntango asalela Viva la Musique. Ngai nakomaki ami ya papa, nazalaki su petit na ye te, tokomi bacamarade, totambolaka, tozwaka bamomi ensemble, tokende baboutique ensemble. Voilà role ngai nakomi na papa oyo. Omoni nga, oyebi ke nakende ti Wenge beaucoup. Petit, oloba vérité, ndenge oza wana, oza sikoyo na Viva la Musique obe oke Wenge? Na vie nakoli, nake Wenge, nake tenter chance na ngai mpona komona ngai mpe maka, ocomprendre? Beaucoup mpe alanda ngai, alanda ngai na Wenge. Ta nde nayoela ye masolo wana, histoire vrai. Ngai na Bokula, alanda ngai na Wenge, ocomprendre? Alandaka mpenza na Wenge. Tati, yo mpo olobeli bapeto na balinete trop, tokende natala ayemba na bango, asala mpe album na bango, ozo comprendre? Ça, c'est la force ya Chamofoto, fait venir le nkuru na kati ya Wenge mpe abwaka ngai. Oyebi nzembo ya Cavalier solitaire, Asha Movoto? Atako bato bakokanaka na elobeli na etamboli, alobelanga te na wapi? Na Wenge, ozo comprendre? Parle moi de Papa Wemba epai ya leta mpe bavieux bapesa ngai chance naya parmi les 10 nani, pionniers. Pourquoi? Taille na ngai d'abord, nazalaki homme élégant, jeune élégant, bogar, au moins que maître Mandiam aza maître na ngai, aleki na molai. Donc ntango na bokula amonanga mpenza bino, yo yaka, omona avandaka na nsima wana, india camarade ya boke, yaka yo, il faut ozala parmi les 10 pionniers. Bokula asala ngai su signe, Lucia na ye, Bokula asala ngai signe, alobi: Asha Movoto, banani bakufi, bapionnier ebele bakufi, koma yo oza mona na Congo batikalaki combien? Trois pionnier, ya Zaza, losisi ya maneno na vie kokufa nani, vie na biso ya kokonene, lisolo ya Kamuri ekenda, Kamuri esilaka te, nani? Vie Mucheni. Mucheni. Nakomi, nakomi, nabetisa Viva. Monike wana, wana toyoki yango wana, masolo obetelaka biso chaque fois ya kala, bien sûr tondimaka yango. Ezaka ya kala. Lisolo ya sika eza Koffi Olomide. Oza na concert. Mofoto yoka nani na ndenge mabe te, nasi petit frère asolola te, makambo mosusu mpe okata yango. Omoni bakombata babata kosaka na bango te na mokolo. Nakoloba no petit, ngai na ye poto na 82, Asha Movoto, mosala nde baza wana, bayazaza soki atelemi kutu nasili yo mpe na nini na yo na ndenge mabe te. Ngai ji mpe mandiango kisisikitia, ozo comprendre? Mais na biyo bokende boye, koma kombata na moko oyo amuta kosaka na ye te. Soki olobi non, c'est non. Soki yo olingi omema bato na boye, babeta masolo ya boku. Yo mpo akombata. Nalobi mutu to aza combattant. Na combattant. C'est ça mutu to. Mpona mboka ntango yoka pesi nga na grand yakuza. Nga na grand yakuza. Ntango mibeko epesami na mboka, ntango mibeko epesami na mboka oyo, ozala oza nani, ozala oza nani, faut ko soumettre na loi oyo epesami, mibeko epesami na mboka oyo. Donc Koffi abeta concert te, selon yo. Nalobi nga na kokota wana te, mais concert na kopesa. Mais yoka naloba no, nga na ye, nga nayaki na makambo kutu te. Namoni vie vie na nga vie ya zaza, yango nomoni ye na telemi na expliquer. Po omoni neti Asha Movoto, aokende neti boye. Ozo comprendre? Aolinga aloba no vérité te. Nga nayebi mbongo nde etambola. Combattant soko alobi, ezala ata nga na grand mayeso, neti na filme. Mais combattant soko alobi, alobi. Yo oya to ya Koffi avie na nga. Koffi c'est mon vieux. Hein? Mais nako souhaiter na nga pe ke Koffi abeta. Mais ntango mibeko epesami na mboka oyo oloba nini? Donc na mboka oyo moto apesa mibeko combattant. Mais bien sûr. Ndele te, policier te. Bon, oyeba ba policier balandaka ba combattant. Bo yoki te batenge préfecture elobi mpona makambo ba petit Fally. Tala, omoni nga. Na ndako na so nafandi boye nayebaka nzembo ya Fally. Fally nalela petit na mabe. Mais ntango mibeko epesami kende akobeta te, nazolela me nakondima mpe kaka makambo ndenge ekei mpona na j'ai pas le choix. Sikoyo mpona Koffi akobeta ou pas? Nalobi na yo boye, okende yango kojouer na bamo. Nalobi boye, Koffi aza vie na nga. Nga nayebi Koffi na nasali quartier latin te. Lusa na osekana te, Lusa nayebi. Ozo comprendre, nga nayebi vie wana vie na biso. Okozala na souci ke Koffi abeta. Mais mibeko epesami. Papa combattant. Eh ben oui. Bapesa mibeko na poto. Oh. Nalobi hein, petit. Yo yo ye poto ko. Non, là là. So nga so na expliquer yo. Omoni neti moto akoya na mosika. Hein? Koko Mbala. Hein? Awa na mosika ese tokana tokutana awa. Koko Mbala le japonais. Namoni na mosika. Toyoka na ye te. Mais na expliquer yo biso lokola na bango awa na poto. Bien moto na ngai. Eh, na expliquer petit. Po petit akosola na ya zaza, ayebi niveau ya bien te. Vieux avandi kutu, omoni vieux air moko mpe vieux leta bude. Ozo comprendre vieux akosani. Na ndenge mabe te, Koko Mbala. Oh, ya Luciano. Ndeni ko? Ate bien. Japana, na ndenge mabe te. Sikoyo petit akosala boulot na ye. Faut to respecter boulot ya petit. Sikoyo petit frère akosolola masolo neti ke na ya zaza neti boye ya zaza obika esprit te. Vieux sacré, vieux sacré abendani. Hein? Demingongo mpe ayaki awa boye. Demingongo asentir mpe, demingongo mpe obika ndenge ezalaka te. Akota na point moko boye batushaka te. Ozo comprendre? Yango nga na expliquer petit frère. Nga na ye poto tokoni na bango. Awa na mboka oyo. Donc mboka yoka moto akoloba no vérité yanga. Maître, selon yo, oza pour ou contre? Nalikamaki pour te naki contre te. Nakozala pour mais ba combattant so babiki ebeta te nakondima ba combattant. Oui. Ebaka mboka te balingi na bango te. Eza makambo tolasa makasi petit. Biso s'entraîner ba maître chiwaka mais combattant soki alobi non non. Faut koyoka wana Koffi azotia ba lettre ebetami nde bana na biso bakota na masolo yango bakoma ba français mystique baotinda na préfecture okobeta te. Donc Koffi akobeta te. Akobeta nde te mais nalingaki. Ya Luciano. Koffi c'est mon akobeta te oloba no nga kaka nakoexpliquer. Nayebi yo okende kende. JP Bandiangu, Misisi Kitia. Pomoni ba okima kima boye, on explique. Merci. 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 Koko Mbala. Koko Mbala. Japana. Koko Mbala yo Japana. Oui oui. Koko Mbala yo. Koko Mbala. Ballon d'or. Mais concert eza te pona obe. Ah mais en tout cas, je sais pas, je sais pas. Non, on n'est pas là pour ça, mais bon. Toyebi te, toyebeta. Toyebi te, eza makambo ya mboka. Mais Koffi baza mwana mai na bino bien sûr. Te, mopao aza grand frère, toyebi, mais bon. Wana ya mosala na ye, ya mosala na ye, donc asala. Mais 10 ans pe umeli quand même, bien sûr mama mboka 10 ans umeli, Koffi c'est mon vieux. Yo moto bilamba bilamba esenga pe bandule, ozobwaka. Yango, mais sikoyo ezanga te moto na kodécider. Maître yo pe oyo makambo makasi petit na bakikombata wana ezalaka te. Yo wana sono na ta normal. Yo mais nalobi yo yo kosolo makambo makasi na kombata. Mais Koffi osolo ezala biso lokomo. Koffi asala émission alobi ye na bakombata bras fer. Donc batie et batie. Batie et yoka nanu yoka petit na expliquer aussi. Vieux Rambo a vieux na nga. Nga na bi vieux wana na nasali quartier latin te. So azomona nga alobaki ah wana JP Maniangu kisisi kitia. Nayebi nasali quartier latin te. Mais yoka na expliquer yo conseil na kopesa pas vieux avec beaucoup de respect quoi. On a refinga vieux te. Là c'est autre chose. Il y a makambo mosusu. Mais na vie faut la déontologie à savoir vivre. Elingi koloba nini? Tango peuple. Bacombattant kutu te, c'est le peuple. Ozala oza kutu okataka bibende, peuple batilaka etembe te. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Donc Kofi atia tembe nde bacombattant te. Mais non, mais soki atie tembe te, aza vie na ngai, mais conseil nakopesa vie vie, nalingako trop, mais keba, bacombattant banene bafourmi. Petit yoka tiko na expliquer moto mosusu omona bimaka nde bakende ma université, aza calme, mais aza combattant. Moto mosusu nde bakosi boye, combattant. Nalobi no nga moso nafandi bo petit Fally kutu nalela ye, nayebaka banzembo Fally. Fally kutu oyo nalela petit Fally, nga mo nafanda na ndako, bafanda nalo petit Fally ndenge koyemba. Petit nanga, wumela Gino, wumela oh directeur. Bino bato Fally mboni. Te, na moto afali te. Fally, c'est mon petit, moi petit na ngai. Moi, j'ai 61 ans. Fally. Non, nga na kitoko, kitoko direct. Toyebisa bino, tona balabala, tona balabala, baomona tozoye bato bazokota parce que tona balabala, tona plein Paris. Petit frère, nayebisi yo, Fally, nga na moto afali te. Fally ameritaka so naobeta masolo ya Fally, naokanisa masolo, naokanisa mama oyo, petite sœur nanga, Milk Check. Mimi Chikeva, topesi ye. Voilà. Mama présidente. Naokanisa ye. Mais sikoyo yoko olinga make ngai Fally abeta, nazala contre Fally, mais mibeko ekwei na kozala soumis na mibeko ya bato ebele. Ozombana yo kasi baboketshu wana, baboketshu makambo aloba bato ebele, boketshu, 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 c'est quelqu'un ata kuta asali erreur, mais na kolande kaka mpo aloba makambo eza na nzela. Baboketshu, bakomanda eso banani yango, ozalanga na divergence mpe na ye, mais nayebi ke bato babundela mboka. Merci. Voilà. Merci maître. Nakoluka oyo tobeta sikoyo. Problème ya te. Ezalaka na ndenge ya balabala. Conseil na bino, makambo mboka basangana nango te. Ekoti. Makambo mboka basangana nango te. Merci, merci beaucoup. Merci na mama Filbertine Samba, mwasi ya docteur Samba. Merci na bato to balandi biso. Merci na Big Ntsumbu, Andy Iris. Toyebisi bino, totiekaka micro na balabala, tokutani na ya Zaza Asha ye nani aye, nani aye, parce que toza na balabala. On est ensemble, ça bouge pas. Kin Connexion Paris, elengi ya Congo, Congo Promo, Congo 10. On est ensemble, ça bouge pas.